Bonjour, bonsoir mes amis d'internet, c'est partout là où vous êtes en direct de www.congo-net. Émission Nabino, Commission Kolanda, émission Oyo Epesamaka, Mokolo ya vendredi, tope émission Oyo Ebengami, na émission Yakopapa. Émission Yakopapa, Oyo Epesaka, Basango, Oyo Bino Commission Kolanda, ezali Basango, Oyo Yakati, Yamoka na biso ya République démocratique du Congo. Oyo biloko yebi mboka oyo ezalaka toujours kita mboka oyo ezalaka toujours na makambo oyo ya kili oyo esengeli esalama te kasi na mboka na biso ezali kosalama pe esalamaka pe bandeko nanga bisika misusu bozali boyebake pasi na biso ya kati ya République démocratique du Congo biso moko nde bakongole nde tokosala nyonso tu na lombango nyonso tu po tokoka kosilisa pasi oyo tozali na yango na kati ya République démocratique du Congo soki biso pepe tozi mboka na biso na maboko te pasi nde ekoya pe pasi ekobakisamaka butu moi yango wana bandeko na ngai ya basi na mibali esengeli ngai na yo esengeli tokoka kotelema pe tokoka kolobela mboka na biso tokoka kobundela mboka na biso vraiment ezali très important pour le peuple congolais. Puisque nous surtout bozali bazali kobundela mboka bazali kolobela mboka na biso tout ça là na lombango puisque mboka na biso vraiment est comme na état moko critique état moko ya mabe vraiment ya mabe puisque na kati ya mboka wana bozali komona ke mboka kasi ma ezali kosama na kati ya mboka na biso ya manate esengeli salamo. Bino moko bosili koyeba ke na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo mboka oyo mboka bakoko na biso mboka oyo ya mama na biso te bakoko na biso basila kotikela biso ezali mboka oyo ya République démocratique du Congo soki lelo biso totiki yango soki lelo biso tolobeli yango te nani lisusu akolobela yango nani lisusu akopanza sango yango nazali koyebisa na bayebanso oyo balandaka bapanzi sango oyo nyonso tu ya bakongolais bisika nyonso tu bozali po continue kolanda bapanzi sango pe totelemela likambo oyo etali ya mboka na biso ya République démocratique du Congo puisque mboka na biso nga nalobelaka ntango nyonso tu ezalaka toujours na danger oyo ezali ke danger moko ya pasi ya makasi oyo ngai na yo esengeli tukoka kosilisa buzoba oyo ezali kosalama na kati ya mboka na biso ya kati ya République démocratique du Congo yango kaka nga nayebisaka bino butu moi totelema pe tokoka kosekola mboka na biso oyo ezali na danger mboka na biso oyo banguna bazali toujours kosekroche to mpe oyo ezali na mwa groupe moko ya moke oyo basili koka kozwa mboka na biso mpe mboka na biso oyo ezali na occupation moko ya makasi loko ezali na occupation makasi bandeko na ngai esengeli nga na yo totelema soki totelemi te soki tolobeli mboka na biso te moto mosusu azali te mboka ya République démocratique du Congo ezali mboka na yo ezali mboka na ngai ezali mboka na biso nyonso tu esengeli totelema tobanga te c'est le moment ya koloba ke biso nyonso tu totelema bandeko na ngai tokoka kobundela pe tokoka kobengana banguna oyo bazali na kati ya République démocratique du Congo. Na kati ya République démocratique du Congo ezali kaka na violence oyo ezali na Kasai oyo ezali na batu oyo bakufa bazali plus de 1300 victimes na Kinshasa na RDC ezali mbala ya liboso gouvernement ya RDC apesa sango ya ministère ya province ya droit des mains Marie Mange Mushombe Ngwa na lobby ke vraiment plus de 1300 victimes oyo basili kokufa na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo kuna na Kasai donc na kati ya République démocratique du Congo oyo boyebi ke na kati ya Kasai kuna bato bakufaka butu moi bato bazali kokufa butu moi na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo mutu moko alobelaka yango te c'est comme bato oyo bazali kokufa bazali bato te bafanda na ndenge na bango bazali kotala bango ata bakufi ata boni elobelaka bango eloko moko te
kasi yambala oyo tomoni ke gouvernement oyo asili kopesa sango oyo ya droit humain oyo asili kopesa sango oyo etali makambo ya baye basili kokufa to ba victime oyo basili kokufa na kati ya Kasai kuna bandeko oyo bazali kokufa na Kasai kuna bazali bandeko na yo bazali bandeko na mpe bazali bandeko na biso surtout po mokuta loba yango Congolais surtout esika yo zali esengeli otelema Congolais surtout esika yo zali esengeli tozala bomoko tozala bolingo tozala bomoko soki tozali bomoko te mboka na bokende donc soki problème oyo ezali na Kasai ezali pe problème oyo etali ba Congolais surtout esika surtout tozali yamana na yebisaka bino ke esengeli ngai na bino tokoka kotelemela likambo oyo etali ya kobengana banguna oyo basili kozinga na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo oyo bino boyebi ke notre pays est occupé par les Rwandais par les bandes de voyous oyo bazali kuna na kati ya mboka na biso bandeko na ngai oyo bino moko boyebi ke bavoyous oyo basili kozinga mboka na biso kasi mokonzi na bango ya Rwandais ye moko asila koloba ke ceux qui bino bozali incapable de gérer mboka na bino mpona nini bokoka kotunaka biso ntango nyonso tu kotilaka biso makele donc eloko wana esalaka biso mpasi koyokana maloba oyo bango bazali koloba butu moyo ete bango biso bakongole soki tozali incapable de gérer mboka yango lelo tomoni barwande bakomi kosalana nga nazali kotuna bandeko na ngai liboke ya bato mayele oyo ezali na kati ya République démocratique du Congo bamapinga na biso bazali na kati ya République démocratique du Congo bato nyonso tu ya makasi oyo bazali na kati ya République démocratique du Congo mais bato wana est-ce que bazali incapable ya kogérer mboka ou bien kodiriger mboka tozali na bato mayele ebele tozali na bato makasi ebele bino moko boyebi na ntango ya Mobutu basoda oyo bazali na bamboka nzinga babande koya kozwa formation epai na biso na Kibomango mais lelo oyo basoda surtout basila kokufa lelo oyo bazali koboma basoda surtout Kibomango lelo ekoma centre ya formation kaka ya ba étranger yamana bandeko na ngai ya basi na mibali lokola mboka na biso ezali vraiment na occupation moko ya makasi occupation oyo bino boyebi occupation oyo yo moko oyebi occupation oyo lelo bakomi kosangana na biso occupation wana ezali occupation nini occupation ya barwande na kati ya mboka na biso mboka moko mukie mboka moko ezali lokola Kisensu toma mboka ezali lokola Selembau toma mboka ezali lokola Masina lelo komi kosana na biso pe esana na biso kutuma ngai na yo esengeli tosala nini po tokoka kokangola mboka wana ya République démocratique du Congo ezali na biloko mibale te misato te ezali kaka na eloko moko oyo babengi soulèvement populaire oyo tozali kotinda mpe tozali koloba na bakongolais nyonso tu esika nyonso tu bozali na Kinshasa soki batelemi na poto batelemi na Afrika soki totelemi nakanisi banguna bakokende epuis nazali koloba na ntango ya kala tomonaki soki université moko etomboki université nyonso tu ekosala nini ekotelema mais lelo tokomi boniboni bino bauniversité oyo tozali komona université Pakala Songolo etomboki université mosusu efani na yango toloba yango nini bolingo eza te entre bino bana université bolingo eza te bomoni bazali koboma baninga na bino oyo ya université pe bino bauniversité mosusu bofani na bino liboke bauniversité biso tozanga na kati ya République démocratique du Congo soki lelo botelemi
et que maman va s'en assumer bino ba jeune ba aimer surtout oyo azali na kati ya République démocratique du Congo ceux qui va telemi na kanisi mboka wana eko kokama donc ba ko sabino ke kokama la mboka wana ezo senga ngai na yo tokoka kokama mboka wana bandeko na ngai ya basi na mibali bisika surtout tozali mboka wana tokomi na état moko vraiment ya mabe moment où tozali koloba puisque à bientôt tozokoma na décembre oyo bino boyebi décembre oyo ezalaka mwana biso ya mabe na kati ya République démocratique du Congo. L'an 2017 na décembre bino mo boyebi mandat politique anambe esila kosila mais balobi ke na l'an 2017 ba élection ekosalama te or que ba élection na esengelaki esalama na l'an 2017 sikoyo ba élection na ekosalama lisusu te ce qui ba élection na ekosalama te na l'an 2017 l'an 2018 pe lisusu ba élection ekosalama nango lisusu te ce qui va élection et ça la matinée dans l'an 2018 l'an 2019 bah élection et ça maintenant le sous-souté si que yo eloko nini oyo ezali kosenga ngai na yo eloko ezali kosenga ke ezali esengeli tokoka kotelemela mboka na biso mpe tokoka kokamwala yango eloko mosusu te kaka eloko oyo babengi soulèvement populaire totikali na mikolo mibale to mikolo misato po tokoka kokota na mois ya décembre oyo balobaki ke soki baélection ekosalema te mboka ekopela moto yango wana nga nazali kosenga na bakongole nyonso bisika nyonso tu bozali bisika nyonso tu tozali kolobela likambo moko obele soulèvement populaire soki tosili kotika mboka na biso ezala toujours occupation ezala toujours na maboko ya baoccupé oyo bazwa mboka na biso occupation oyo eza wana soki totiki bango vraiment ekozala pasi l'an 2017 élection ekozala te l'an 2018 élection ekozala te l'an 2019 mpe élection ekozala te eloko nini oyo esengeli ngai na yo tokoka kosala mpo tokoka kokanga na mboka wana mboka wana tozali komona baye oyo bazali na kati oyo bakuta bien ya kati ya mboka na biso balingi kotika nani te balingi kotika mboka na biso te peuple congolais esika nyonso tu ozali c'est le moment ya kozwa mboka na biso na maboko c'est le moment ya kobengana monguna c'est le moment ya kobengana babande nyonso tu oyo bazali na kati ya République démocratique du Congo kobanda na mokonzi na bango oyo bazali na tete kino na sentinelle ya wande oyo azali na kati ya République démocratique du Congo po soki lelo tobengani bango te boyeba ke élection ekosalama te mpe kotikala nango kosalama te soki mpenza totali mpenza bien biso bakongole toza so na ntina baélection te tala mutu oyo azali manda na ye esila kasi azali komimona toujours ke azali toujours mokonzi est-ce que akotikela bino kibokonzi na pete est-ce que kibokonzi batikaka ngo na pete muntu oyo akoti na munduki babengana te na munduki ou bien soulèvement populaire
Donc, est-ce que surtout aux alliés, Congolais, il y a la République démocratique du Congo, les alliés n'ont pas mis balleté, les alliés n'ont pas mis saboté, car ces alliés, quand on a élo comme soulèvement populaire. Yambala oyo tokotika sous tenté. Yambala oyo tokotika la bango tenté. Yambala oyo tokena bango tina suka. Tomona okende comme trop c'est trop. Na kati ya République démocratique du Congo. Ba voulez biso mingi. Ba sala na biso mingi. Ba sape biso mingi. Kasi yambalo oyo tolobi ke ngonga na bango esili kokoka. Singili ba kende. Pour mboka na biso tokoka ko gérer yango biso moko. Ceux qui bango bakoki kokende batia yango na bituna bango ke bakokende na ndenge ya force, bakokende na ndenge ya makasi po ezali mboka na biso, ezali mboka na yo, ezali mboka na ngai. C'est le moment oyo esengeli tokoka kotelemela mpona mboka na biso ya République démocratique du Congo. Kobanda vendredi le 20 octobre. Kobanda vendredi le 20 octobre. Bande konangai le 20 octobre oyo na tongo ezalaki na activité ya volcan. Volcan oyo bino boyebi na kati ya République démocratique du Congo. Volcan wana oyo ezali na kati ya mboka na biso. Activité ya volcan oyo ebengami Nyara Ngongo na Nyara Mulangira. Volcan oyo ezali Nyara Ngongo na Nyara Mulangira. Volcan oyo bandeko na ngai esili kotomboka esika yango ezali. Volcan oyo batu oyo batalaka yango balobi ete vraiment esili kotomboka na ndenge ya makasi na kati ya mboka na biso pe na kati ya Goma oyo ezali OVG. Bandeko na ngai ezalaki kobana mokolo ya mardi pe ya mercredi dernier oyo ezalaki nde ti vendredi nde oyo tomoni volcan oyo esili kotomboka na kati ya mboka na biso to pe na kati ya Goma kuna. Nazali kosenga merci mingi na papa oyo alandaka biso ntango nyonso, Papa Adolphe Mavungu Lusala. Papa Adolphe Mavungu Lusala. Merci mingi Papa Adolphe Mavungu Lusala. Na ndenge olandaka biso pe na ndenge ozalaka ntango nyonso na biso elingi kolakisa ke ya solo Papa Adolphe Mavungu Lusala. Ya solo merci mingi ndenge ozalaka na biso elongo tokunda na yo elongo puisque ozali moko mokundeli na kati ya mboka ya République démocratique du Congo. Papa Adolphe Mavungu Lusala. Merci mingi Papa Lusala. Na kanisi na bade koloba makambo oyo etali ya activité ya volcan oyo esilaki vraiment kotomboka na kati ya mboka na biso na kati ya Goma kuna. Ya mwana bandeko na ngai tala mboka kitoko oyo Nzambe apesa biso, mabele kitoko oyo Nzambe apesa biso. Tangu oyo biso tozali kokufa nzala, Nzambe azali kolakisa biso nini oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso. Ya mwana nakoyebisa bino bandeko na ngai tala likambo oyo ya volcan oyo esili kotomboka oyo biso toza na yango bamosusu baza na yango te. Mpona koyebisa bino ke tozali na bomengo ebele na kati ya mboka na biso
kasi ba dirigeant de baza mabe ba dirigeant baza mitema mabe ba limite peuple congolais à vivre ba limite peuple congolais à s'en sortir ba limite toujours peuple congolais à se la passer ba de konanga ya passer na mibali esikani surtout bozali tala mai oyo tozali komona na kati ya mboka na biso ebele ya bomengo oyo nzambe apesa biso tala pasi oyo biso bakongole tozali komona na kati ya République démocratique du Congo kaka volcan oyo toza nango wana bato ebele baza koluka bino boza nango toza plus de 1000 rivières bamai kasi na République démocratique du Congo mai eza te tozali na barrage moko ya munene barrage ya Inga oyo ekoki koanime meme Afrique mobimba kasi na RDC mwinda ezalaka te oyo mboka ya ndenge nini mboka ya bato ezali malamu kasi baya bazali kokamba bazali mabe mboka na biso ezali na occupation moko ya makasi occupation toza na yango eza na mutu mususu te ezali kaka ngai na yo nde tokoka kobunda elongo mpe tokoka kobotola mboka na biso mboka na maboko ya banguna notre pays est en danger mama Congo aza na danger mama Congo azali na danger nayebisi bino ke bandeko na ngai mama Congo lokola aza na danger biso nde tokangola mama Congo soki tokangoli mama Congo te mutu mosusu akokangola mama Congo azali te tala na Royaume-Uni ba-annoncer une aide humanitaire urgente plus de 175 millions ya euros mpona kokoka kopesa na bavictime ya oyo bazali na baconflit na kati ya RDC na Royaume-Uni ba-annoncer aide humanitaire urgente plus de 175 millions d'euros pour na kokoka kopesa na bavictime oyo bazali na kati ya mboka na biso bandeko na ngai la République démocratique du Congo urgent oyo ezali kosengama oyo ezali kopesama oyo aide oyo ezali kopesama est-ce que aide wana soki lelo aide wana ekomi oyo ezali bazali koloba na Royaume-Uni ba-annoncer aide humanitaire urgent ya 1000 ya bambongo oyo nyonso bakopesa 175 millions donc so abi 175 millions ezali lokola biso toba 175 millions lokola 75 na suka donc mpona koyebisa bino ke estce mbongo wana lelo bango balobi ke mpona kopesa na bavictime oyo bazali na baconflit est-ce que mbongo wana soki lelo aide eye na kati ya République démocratique du Congo mpona bavictime ya baconflit de bato oyo bazali na baproblème peut-être ya babitumba ya baconflit oyo toza na yango est-ce que mbongo wana ekokoma na maboko na bango est-ce que aide wana bakopesa yango aide wana bakopesa lolenge kani est-ce que bino mpenza bolimi ba-aide oyo esopana na kati ya République démocratique du Congo banani mutu bazwaka yango ekendeke kaka na poche na bango na babenga na bango na bakonti na bango balobi aide oyo ezali kokende mpona kopesa mpona bavictime oyo bazali na baconflit donc oyo bazali na baproblème ndenge kaka tozali kosolola na bino na likambo oyo etali ya mboka na biso ya République démocratique du Congo sena oyo bino bozali komona conseil ya national
oyo bazali koloba ke balanda ba accord ya procédure ya électorale o ba publiaki balanda yango na lombango nyonso calendrier électoral baye oyo bazali koloba seni na biso oyo bino bozali komona to mpe gouvernement oyo ya mwanzu oyo bino boyebi maye balobaka na maye basalaka ezali biloko mibale mpo lelo oyo bino bozali koloba ke tolanda baaccord kolanda baaccord me baaccord oyo biso tokolanda maye bozali koloba mosusu maye oyo bozali kosalela mosusu est-ce que baaccord oyo bino bosina bokosalela yango bolobaki na l'année 2017 baélection kozala est-ce que esalami totikali na mikolo boni mpo tokoka kokota na likambo oyo etali na décembre l'année 2016 mikolo ya kotanga est-ce que bolandi baaccord ndenge esengeli est-ce que bozali kosala ndenge yango esengeli mpona nini bozali kosala ndenge yango esengeli te d'abord gouvernement oyo ngabenga gouvernement ngwanzu gouvernement oyo ya makila gouvernement oyo ebomaka toujours le peuple congolais gouvernement oyo ezalaka na mawa ya bakongolais te si baviola déjà constitution na biso constitution na biso ya république démocratique du Congo to mpe buku oyo ya mibeko na biso oyo babengi constitution na biso oyo mibeko oyo esengeli tolanda balandaka baaplikaka yango bango si baviola yango yango na lokola bango baviola buku oyo ezali lokola constitution na biso biso mpe lokola tozali ndenge wana tokoaplike sikoyo article 64 oyo peuple congolais ye moko akoka komizwa en charge. C'est le moment où le peuple congolais esengeli amizwa en charge. C'est le moment où le peuple congolais a appliqué l'article 64 où ezali koloba ke motoro ya tia motema ngongi esengeli bobengana ye bobimisa ye na ndenge esengeli. Yango na bandeko na ngai esengeli totelema esengeli tolobela mboka na biso to appliquer article 64 to bengana munguna to pe occupation oyo ezali na kati ya République démocratique du Congo ko banana ye me ko banana ye moko ti na sentinelle to pe oyo akombolaka ya bangwane na kati ya République démocratique du Congo. Mboka na biso ezali na occupation, c'est le moment où le biso doit appliquer sikoyo article 64. Merci mingi ndeko Adolphe Mavumu Lusala nazali kosenga kaka ingeta tobunda elongo ndenge topesa kobunda ndeko Adolphe Mavumu Lusala pera ndeko oyo azali vraiment Nick Ndombe oyo azali vraiment mutu mobundele munene na kati ya mboka na biso Nick Ndombe vraiment merci mingi et puis combattant ya solo ingeta vraiment merci mingi tokoka kobunda elongo baye baso bazali kolanda biso pe baye baso balandi biso baye baso balingaka biso baye baso balingaka radio Congo Filimbi. Vraiment, merci mingi na ndenge bolandaka ba émission oyo. Mboka na biso ya République démocratique du Congo ezali na danger.
nayebisaka bino butu moi que notre pays est occupé. Tosala nini? Nayebi bato ebele oyo balobaka bino kaka maloba toyebi yango bokitaka na kati ya République démocratique du Congo te esika bozali kaka maloba moto ezali kochauffe na kati ya République démocratique du Congo bino ba millions de kilomètres bofani na bino oyo bozali kogangela mboka na bino. Ndeko na ngai nakoyebisa yo ke esika oyo ezali ngai personnellement nabotami na libanda ya mboka te. Ngai nabotami na kati ya République démocratique du Congo. Bitumba oyo tobanda yango na kati ya République démocratique du Congo pe toye na kati toye na mona libanda. Soki lelo otuni ngai nakoyebisa ba épreuve pe nini oyo nga nasala mpona kati ya bitumba pe nini oyo biso tosala. Yango nazali koyebisa bino ke bino bato bolobaka ke togangaka mosika boyebaka yango bien ke mokili oyo esalama na liloba. Soki ezalaki bakombata par-ci par-là te, bakombata ya poto te, bakombata ya États-Unis te, bakombata ya Afrique te, ndenge tozali koloba boye mbele mboka na biso se kabana. Makambo ya miziki tolobelaka ngo lisusu te po eza so na ntina te. Yo ntango ozali komona ke makambo ya République démocratique du Congo ezali koumela, ozali koloba nini makambo ezali koumela. Ah ndeko ofandi na wana kwena ozo kolia mbala ozo mopepe na yo ozali koloba makambo ezali koumela. Bongo bandeko na biso bazali na Kasai, bandeko na biso bazali na kati ya Kasai kuna bazali kokufa butu moi oyo nasili kotangela bino liste kezali mbala ya liboso oyo bakoka kotanga plus de 1300 victimes oyo basi kokufa na kati ya Kasai. Bato oyo ya Kasai balobaka te ke libération ya République démocratique du Congo ezali koumela. Yo ozali kolia mbala na yo otondisi libumu na yo na kwe na yo yo moto liboso kofingaka biso ke makambo ya République démocratique du Congo ezali koumela. Bongo bayo bazali kokufa kutu moi, bayo bazali na malade, bayo bazali na pasi bakoloba nini, bayo bazali na prison bakoloba nini. Yamana na yebisaka bino bosana na makambo ya République démocratique du Congo te bozwa na légèreté. Notre pays est en danger. Mboka na biso ezali na danger. Danger oyo biso toza na yango esengeli nano tokokangola yango. Soki bino bomonaka ngo eza nango kaka maloba oyo biso tolobaka me boyebaka yango bien ke réponse na kopesa bino mokili oyo esalama na liloba. Soki information eza te, soki tozali kosolola te, soki tozali koloba te, ndenge nini tokomipesa na code, ndenge nini bokoyeba ma ezali koleka libanda yo ezali na kati ya République démocratique du Congo tanto le mosu ezali vraiment informé te esengeli bayebisa yo. Nazali kosenga bandeko nyonso tu balobaka ke biso togangaka na mosika mpe na makambo ya République démocratique du Congo ezali koumela, kasi boyebaka ngo bien ke makambo ya République démocratique du Congo koumela ezali koumela. Mpona nini ezali koumela? Mpona ngai na yo totelemeli mboka na te. Yango na bandeko na ngai nazali koyebisa bino soki bitumba oyo ezali koumela nayebisi bino yango lelo tanto ele mosu mutu mosu akoyebisa bino te. Soki bitumba oyo ezali koumela tozali bomoko te. Soki bitumba oyo ezali koumela trahison ekomi makasi. Soki bitumba oyo ezali koumela puse ngai no totelemelaka mboka te. Lelo oyo tolobaka kaka soulèvement populaire okomona bato mibale misato batelemi na bango bafandi bazali kotinda bato bokende kokunda
bokena kobundela mboka bokena kolobela mboka biso totiaka bavina biso na danger bamosusu batindaka bato bafandaka na makwe na bango bapoliticien oyo bino bapolimbwa oyo bino bolobelaka bapolimbwa oyo bino botelemelaka bango batindaka bino kasi bango moko bazalaka siletere te tala ndeko frère Diongo oyo esili kokomela ye lelo mpo nini atelemelaki likama mboka na ye mpo aboyaki kokopere na barwandais lelo ndeko frère Diongo ase retrouvé na prison baprisonnier politique bazali boni yo ozali koloba ke makambo ya mboka ezali koumela olie mbala na yo na esika yo fandi olobi makambo ya République démocratique du Congo ezali koumela te ndeko soki lelo makambo ya République démocratique du Congo ezali koumela puisque nga yo totelemi te puisque nga tozali kolobela makambo ya mboka te. C'est le moment peuple congolais à l'informer. C'est le moment peuple congolais à téléma. C'est le moment où tu as le mboka na biso. Tu as le mboka moko mama Congo. Tu as le mboka na lisusu nini. Oh bazali kokufa kutu moto leki ba ona nini. Yebi watu boni bazali kokufa kwa makambo ya République démocratique du Congo. Bate pele le babeli maboma likola makambo mboka na biso République démocratique du Congo. Mboka oyo ezali kotala mboka wana ndenge nini ezali tala kotala mboka na yo kafuma mboka oyo nzambe apesa biso kafuma bomengo oyo nzambe apesa biso kasi kolia ezali te pasi ezali makasi yo moto ofandi na yo kuna ozokolia mbala ozali koloba nini makambo ya Kongo ezali koumela libération Kongo ezali koumela ozali kokanga na mosika te ndeko na ngai tala nsima zonga mo. C'est le moment où il y a des gens qui ont merci mingi ndeko Adolphe Mavungu na ba message naozali kotinda kasi na koyi kotanga ngo surtout te pour vraiment programme ezali vraiment satiré mais mukolo mususu na kosala nde surtout na koka kotanga ata message moko po kwa kosepela pe combattant ya solo merci mingi ingeta ndenge aussi koloba merci mingi pe ni ndombe merci mingi et na ndenge vraiment osali toujours kolanda biso ba on surtout bazali kolanda biso bazana ligne te kasi vraiment merci mingi tozali toujours elongo bande ko ngai merci mingi na ndeko Adolphe Mavungu ola sili koloba quelque na soulèvement populaire ndeko ingeta ibobo ndeko nazali vraiment kosepela ndenge olandaka biso ibobo elingi koloba ke ndenge wana donc vraiment ndeko lusala vraiment ibobo ndenge kaka mo ozali koloba ndeko Adolphe Mavungu ibobo donc ibobo kwa donc soki ibobo kwa nayebi te me ibobo ndenge oyo nazali komona merci mingi na kanisi na siko tanga moi eteni oyo siko komelanga puisque ba message vraiment ezali ebele mwana kwa kotanga ba message no surtout te mais natangi kaka moi eteni moko mibale to bazela mibale mpona koyebisa oke vraiment message na yo ozali koma mpe ozali kotinda tozali vraiment kolanda yango mpe tozali nango na maboko awa na rasi moko ozali komona pe nazali tango nyonso tu kolobela baye oyo nyonso tu bazali kokomela biso pe mosusu bazali na ligne bazali kolanda biso kasi bazali komonana te merci mingi likambo oyo ya soulèvement populaire oyo ndeko asili kokomela ngai ke soulèvement populaire ndeko ingeta ibobo soki lelo mboka na biso ezali libéré te puisque tozali kobanga tokobanga nini totelema soulèvement populaire oyo ndeko Adolphe Mavungu alobi ibobo ndeko Adolphe Mavungu lusala alobi ibobo soulèvement populaire kaka ndenge wana oyo bazo comprendre ibobo te kaka ndenge wana merci mingi bandeko na ngai tolobaka teke makambo ya République démocratique du Congo ezali koumela te kasi totunaka nini oyo tokoki kosala mpo tokoka kobena na bamunda barwandais bolobaka teke makambo ya République démocratique du Congo ezali koumela te
kasi boloba eloko nini esengeli mpo tosala mpo tokoka kobenga na bango. Bolobaka teke bogangaka na mosika. Mutu oyo azali koloba pembeni na yo, mutu oyo azali koloba pembeni na yo, pe mutu oyo azali koloba na mosika, pe mutu azali kotema mosika, biso nyonso tu tozali bomoko. Ezali na bato mosusu bazali kokoma na internet butu moi. Ezali na bato mosusu bazali kopesa ba message na ba radio. Ezali na bato mosusu bazali kopesa message na mikanda. Bato mosusu bazali kobuna na ndenge minduki. Eloko mosusu te kaka nga na yo ndeko na ngai esengeli tosalela soulèvement populaire. Merci mingi bandeko na ngai oyo nyonso tu balandi biso, oyo nyonso tu bazali kolanda biso. Vraiment merci mingi. Namoni ba message na bino, mais nakoki kotanga ba message nyonso tu te. Naponi kaka message moko to mibale oyo ya ndeko Adolphe Mavungu Lusala oyo asili koloba na biso qui est vraiment un soulèvement populaire, vraiment ezali vraiment ndenge esengeli donc ibobo, donc ingeta ibobo. Merci beaucoup ndeko Mavungu Lusala oyo azali mobundeli monene na kati ya mboka na biso. Toyebi mboka oyo azali te, mais lokola azali congolais, lokola azali vraiment mobundeli monene pe alandaka biso pe apesaka ba message oyo esengeli kopesa ya mwana vraiment akomi mingi ya mwana moni pe totali kombo na mingi pe oyo azali combattant ya solo ingeta. Combattant ya solo ingeta namoni otie photo ya Papa Simon Kimbangu, combattant ya solo vraiment ingeta. Merci mingi pe namoni pe lisusu ndeko oyo azali oyo abengami na kombo ya Mick Ndombe. Merci mingi. Songe Amélie, vraiment merci mingi. Mick Ndombe. Esengo ya mingi ya komona baye bazali kolanda biso pe bazali kokomela biso butu moi. Makambo nini oyo tosili kolobela ngai na yo? Esengeli okwa koyeba ke nini oyo tolobi mokola lelo. Tosili kolobela makambo oyo etalami ya violence na Kasai. Ezali na batu oyo bakufa bakufa plus de 1300 victimes. Et puis mbala ya liboso oyo monake gouvernement ya RDC pe gouvernement ya RDC na ministre ya droit humain bakoka kolobela makambo oyo Marie Angèle Musombe Mwa bakoka kolobela makambo oyo ya ba victime oyo ya Kasai. Tala ebela batu oyo bazali kokufa bozali kokoma plus de 1300 victimes. 1300 batu oyo bakufi bozali kokoma yango bozali komona nkele te na batu oyo basili kokufa batu oyo bazali kokufa. 10 millions de morts, 12 millions, 2 millions de femmes violées. Boni ba prisonniers, boni ba bana, boni ba mama, boni ya se bande kona bisa ba République démocratique du Congo. Ya ko masolo to solili le ezali ki pona violence ya Kasai. Bande ko ba kufa plus de 1300 na Kasai ya victime. Oyo bango basi ko pesa information et c'est la première fois bako kopesa gouvernement oyo ko kopesa ya RDC ko kopesa information oyo ya droit de humain oyo bako kopesa information oyo. Le bateau va kufa na kati ya République démocratique du Congo pona bango elobela bango eloko moko te. Bazali ko koma plus de 1300 nzambe tya bango na paradis. Plus de 1300 oyo bango bazali ko koma oyo bazali ba victime na kati ya Kasai. Nazali kosenga nzambe atia ba victime no surtout ya Kasai tope ya République démocratique du Congo na kati ya paradis. Si bazali bandeko na biso bakufi mpona mabele na bango nzambe atia bango na paradis. Yamwana maye tosili kosolola.
Et puis, le vendredi, le 20 octobre, na tomo ezalaki na victime ya volcan. Likambo oyo ya volcan oyo esili kosalama na kati kuna oyo bino boyebi na Nyara Ngongo na Nyamulangira. Nyara Ngongo na Mulangira oyo volcan oyo esilaki vraiment ko sekue pe koningana na kati ya Goma kuna kobanda mardi na mercredi ti vendredi oyo nani oyo esili kopesa ma information oyo epesami lelo le 20 octobre na radio Okapi. Pe tosili kosolola makambo oyo etalaki ya Royaume-Uni oyo annoncé une aide donc bakoko aider bakoko aider ba aide humanitaire urgent plus de 175 millions d'euros pour la kopesa ba victime ya RDC. Oti ko solola mo est-ce que bon mwana ata soko yi aizala mille fois asuni combien est-ce que bon mwana bata victime ba ozamo na notre éviter. Comment le retour comme calme hein pena mbulu là après ya kotinda ba pinga père kotinda ba mapinga na biso lokola ba soda kuna na mbulu là après de kimia esili kokota pe to solola ki likambo oyo etali na Nord Kivu plus de 51 ya ba combattants oya M23 ba mipesi na armée na biso donc ba koti na kati ya armée na biso ya mana ne to silaki ko solola mukolo ya lelo pe de ko solola makambo mususu oyo etali ya kaka na RDC makambo ya électoral oyo ezali na kati ya RDC Sénat oyo ezali kaka bavantina bao basalaka publier po basala électoral processus électoral na bapublier na lombango nyonso ezali bao bavantina bango epuis na calendrier électoral oyo ezalaka bavantina bango pe mayeba alobaka mayeba asalaka ezalaka ndenge mosusu pe na RDC pe dialogue alternativement ya au commissariat ya Nations Unies ya droit donc vraiment na mboka na biso pasi na mawa na remercie bayebaso oyo basili kolanda biso na musika to mpe na pembeni na remercie bandeko nyonso oyo bazalaki na nga elongo na ebandeli kino na suka bandeko oyo balingaka biso mingi mpe na remercie mingi ndeko Adolphe Mavumu Lusala vraiment ba message na yo eleki tellement ebele moyen temps nango ezate puisque programme ezalaki vraiment saturé kasi natangaki kaka mibale oyo esili koloba likambo ya soulèvement populaire mpe ingeza ibobo kwa merci mingi ndeko Adolphe Mavumu vraiment ya solo ozali combattant ya solo continue toujours kobundela mboka na yo République démocratique du Congo ezali mboka na yo ndeko Mavumu Adolphe Mavumu Lusala République démocratique du Congo ezali mboka na yo pe tozali ko remercier lisusu oyo azali na kombo combattant ya solo ingeta
merci combattant ya solo ingeta merci mingi na ndenge osilipe komela biso pe kolanda biso ndeko Adolphe vraiment merci mingi ibobo kwa nakanisi pe bandeko mosusu oyo basili kokoma tosili basili kolanda ngai mais bakomona bango mange na lobi te mais tozali toujours ensemble mais vraiment oyo tomoni ke asopeli biso bibliothèque ya mingi ezali ndeko Adolphe Mavungu Lusala merci mingi ndeko Adolphe Lusala continue toujours kolanda biso toujours na radio Congo Filimbi puisque ezali radio na biso ezali radio na bino ezali radio na biso surtout pe Miki Ndombe lisusu merci mingi na ndenge osili kolanda biso pe obi songe ya mbeli Miki Ndombe merci mingi nzambe akoka kopambola pe kombata ya solo ndeko Adolphe Mavungu Lusala vraiment ingeta ibobo kwa yomoko osili koloba ke ndeko ibobo kwa kasi buko mususu kolimbola ngai ibobo kwa soki ndenge nini donc kaka ndenge wana merci mingi na baepaso basili kolanda biso mpe nasili koremercie Papa Tom 100 ans tumutombele Papa Tom Tai Papa Tom 100 ans tumutombele merci avec tous les respects que je te dois merci mingi pe na remercier ndeko boss de boss oyo abengami na kombo ya Christopher Kanda, la lumière de la RDC na Katsa Mokili ndeko Christopher Kanda boss de boss le vrai combattant merci mingi ndeko Christopher Kanda Mobundeli ya mboka vraiment merci mingi et puis na segi merci mingi na ba technicien la mine biayi famille la mine biayi pe caméraman na biso malgré toujours absent mais toujours caméraman Togo Sanagaete vraiment caméraman na biso merci mingi et puis merci mingi na ba journaliste ne surtout topé ba animateur ne surtout ya radio Congo Filimbi topé ba technicien ne surtout pe directeur na biso obinomo boyebi vraiment merci mingi na tous les auditeurs qui nous suivent partout à travers le monde. Merci beaucoup tous les auditeurs qui nous suivent partout à travers le monde. Vraiment, je vous aime beaucoup. Sans vous, biso toke kosala eloko moko te. Soki bino bozate, moi tosala eloko moko ezate. Pe vraiment merci mingi na ba oyo surtout basili kolanda biso tozali na bino na kati ya motema ba oyo surtout ezala ba oyo bazali biso na musika to pe na pembeni merci mingi bo continuer toujours kolanda biso ezala basi na mibali na kati ya bamboka ya poto pe vraiment mbala sima tokoluka tosala effort tokoka kotanga ba message na bino soki pe oyo alingi akoka koleka na kati ya émission na biso oyo azali na droit pe ya koleka akobeta kaka www.congofilimbi.net toko sala na émission pe toza pe na tina toza na posa ba commentaire na bino pe toza pe na posa tokoka koyoka ba idée na bino malgré kozali kokomela biso mbala sima vendredi tokobenga ndeko Adolphe Mavungu Lusala tokobenga yo po okoka kopesa message na maloba puisque kokoma vraiment tomoni kozali kokoma mingi merci mingi na équipe ne surtout oyo basalaka ke émission oyo eza vraiment malamu pe merci mingi na famille Lutomatala merci mingi na bakombata nyonso partout esika bozali eloko moko ka totikali nango libération ya Mama Congo oyo azali mama na biso esengi to libéré ye soki to libéré te mutu musa ko libéré ya zate c'est to télémité mutu musa ko telema Mama Congo zate pe tozali ko senga libération ya papa Mobundeli oyo son excellence ndeko Frank Diongo libération na ye immédiat sans condition pour bimisaye po azali innocent pour kangaye po aboya ko kopela bino
bapoliticien oyo ya kati ya République démocratique du Congo tozali kosenga libération ya ndeko Frank Diongo mpona ngai mowumbu to mpe esclave oyo bino moko boyebi oyo alobelaka bino mpe alukelaka bino maye oyo akosolola ngai na bino ezali ngai Djibril Ntinu Djibril Mokonzi oyo bayebi ke Djibril Lutomatala ezali ngai bokoka toujours kopesa ngai conseil mpe bokoka toujours kosoutenir ngai na kati ya radio Congo Filimbi naza na posa ba conseil na bino mpe naza na posa ba critique na bino c'est très important mpona biso mpona ngai puisque ezali makambo ya mboka ezalaka kaka motu moko te makambo ya République démocratique du Congo ezali mpona Congolais nyonso totelema mpona Congo mboka na biso Congo totelema pardon bandeko na ngai soulèvement populaire totelema partout et bisika biso tozali tokundela mboka na biso notre pays est en danger mboka na biso eza na danger soki totelemi te pasi na mawa bana na biso bakoko na biso bandeko na biso bana posa bazonga kasi bakozonga ndenge nini mboka ezali na occupation mutu nyonso tu azali kobanga mboka oyo ezala anti-tourisme te ezali République démocratique du Congo mpona nini danger ezali kuna yango tokangola mboka po tokoka kozonga ndenge esengeli merci mingi mowumbu esclave mote ya pamba bapesaka mpe kwanga ya pamba po azanga eloko na kolia yango ezali ngai Djibril Ntinu combattant suprême combattant de tout le temps combattant du peuple avocat du peuple oyo kaka ke nazali vraiment combattant oyo alobelaka mboka mpe abundelaka mboka na ye oyo azali combattant engagé journaliste engagé ezali ngai Djibril Ntinu Djibril Mokonzi yani mosi vraiment ingeta oyo ndeko Adolphe asili koloba ibobokwa ndeko ibobokwa Congo bolingo bomoko merci mingi oyo surtout basili kolanda biso tozala toujours liboke moko mboka ya Congo ezali mboka na ngai mboka na yo mboka ya biso surtout tokangola mboka wana so tokangoli te pasi na mawa merci mingi respect mingi na ba oyo surtout bazali kobunda mpona mboka merci mingi na ba journaliste engagé oyo bazali kobunda kati ya République démocratique du Congo avec tous les respects oyo napesaka bino oyo bazali kobunda na kati ya République démocratique du Congo oyo bazali bacombattant oyo bazali bajournaliste engagé na kati ya République démocratique du Congo vraiment merci mingi et puis respect mingi na oyo surtout bazali kobundela mboka soki nzambe akolinga tokokutana mbala ya nsima to mpe tokoka kosolola mbala ya nsima soki nzambe alingi puisque nzambe ni moto asalaka biso tozala merci mingi na baoyo balandi ngai mpe baoyo balandi ngai te bokontinue toujours kolanda ngai kaka na singa na ya radio Congo Filimbi tokopesa na suka mpe na ngonga nyonso tu esili kosila tosengi na technicien vraiment alembi apesi biso deja nzela ke tokoka kosilisa merci mingi allo congofilimbi.com à vous l'antenne s'il vous plaît.